Tolingi tosolola lisusu mwa moke bana na Nzambe. Napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya. Ndenge ya momesano nga mama Kiese na deplace na ye na zamba mpo nasala mosala ya Nzambe. Balingami bana na Nzambe, combien de fois biso basi tozali ko souffrir na se ya moi oyo? Combien de fois biso basi tozali kolela? Basi tozali kolela butu mpe na moi elongo na bana na biso mpo na ntina ya manipulation ya mibali oyo babala biso. Mibali oyo bamona ke bakitisila biso lola. Mibali oyo babuaka responsabilite na bango. Mibali oyo bakoma na 0,5. Mibali oyo mitu ezosala te. Mibali oyo bazali kozongaka kaka na ba cola. Balingami tolingi tosolola mua muke na mokanda ya Genese, eh, pardon, na mokanda ya 1 Corinthiens 7 3 ti na 5. Balingami, mokanda ya Genese 2 à partir ya 22 ti na 24, Bible ezotalisa biso Adam ntango amonaki Eva, asepelaki na lolenge ekoki. Alobaki, Oyo ezali motema ya motema na ngai. Oyo ezali mikuwa ya mikuwa na ngai. Mais lelo Adam abwaka responsabilite na ye. Yango wana lelo tozali na mokanda ya 1 Corinthiens 7, 3, 5, esika mibali batelemilaka ntango bazali kosala biso mabe, esika mibali batelemilaka oyo bamonaki biso basi tozali bawumbu na bango. Balingami, Bible elobi te ke Ada tango amonaki Eva alobaki ke namoni mowumbu na ngai. Non, alobaki ke namoni mutu oyo akokani na ngai oyo akozala aide na nga. Mais lelo mibali bozali kosala biso mabe, na sima ya kosala biso mabe bozali koyela biso chapitre ya soumission. Est ce que mobali nini yango oyo mwasi akoki kopesa soumission na makofi? Balingami, mobali nini yango mwasi akoki kopesa soumission na maloba mabe? Mwasi nini yango akoki kopesa mobali soumission likolo, haleluya, likolo ya kofinga? Bandeko na nga batata, sutu ba oyo bomema basi na poto, basi oyo bino bomema na poto, naye koyebisa bino, bosombela bango ba cimetière te. Bosombela bango lola te, bopesa bango makomi te, botangisa bango Bible te balingami. Soki ezalaki ke bokotisa bango na bokonzi ya likolo, elingaki ezala likambo mosusu. Balingami ba ndeko na nga mibali nalingi bino mingi pe na respectaka bino mingi mais loko nde oyo bobayisilaka nga bokamata responsabilite na bino. Bolobaka kaka ke Eva awutaki na mopanzi ya Adam mais Eva pe abota yo te. Ndenge o respectaka mama oyo abota yo, ndenge pe oko respecter mwasi oyo yo obali na ndaku. Balingami mwasi azali lokola liki, mwasi babatelaka ye. Tozomona na jardin d'Eden, Adam abatelaki Eva. Bolingo esalaki ke mbuma oyo bapekisaki Adam, Eva akenda kobuka yango mpo na kolakisa bolingo na Adam, aya kopesa ye mbuma wana mpo na basangisa yango. Mpe mbuma yango wana, yango toujours bokende kolukaka libanda, mpo ete na kati ya bandako na bino ekokaka bino te. Batata naye kobondela bino, bana bazokoma trouble, Bana bazo koma ba drogue, bana bazo koma sans position. Pona nini? Pona bino ba tata. Tata ozo kende kozwa responsabilite ya bana yo obota te okuti kuna na libanda. Mais bana na yo na kati ya ndako bazo zanga toli. Ba tata na nga. Pe ba tata ndenge boza bongo tango oboyi muasi yo mutu osali catastrophe mais tango okozongila muasi muasi tango akoloba yo pe mutu ozokende na nzela ya tribunal ba tata na nga bino bokanisi ke pulisi alongisaka kaka mutu ndenge wana bokanisi tribunal elongisaka kaka mutu oyo asali mabe okoki kokende na yo na tribunal okeyi kotia muasi na tribunal mais suka suka na ngo yo nde mutu oko souffrir. Naye kopesa bino toli ba tata, ngai soki nazalaki mobali nalingaki na provoquer divorce te. Mpo ete batata nayebisa bino na nsima divorce bozo souffrir. Na nsima divorce bomona makambo na bino. Mpo tanke yo moko oke kosala eyoma, olingi batikila yo passe, bakopesa yo divorce, mais na nsima ya divorce makambo nini bino bozokutama nango? Batata na nga boyamba ata Yesu ko? Ata Bible elobi ke mobali akotika baboti na ye, akokende kokamata mwasi na ye bakosangana. Ekutami na Genese 2 na verset 34 balingami. Mobali akotika baboti na ye. Mobali alobi te ke akotika soki nani na ye, baboti. Elakisi ke mobali tango atiki baboti na ye akomi na responsabilite ya ye moko. Akeyi ko gerer libota na ye. Na Matthieu 1, Bible ezolakisa biso genealogie ya Jesus, genealogie ya David, Abraham balingami, Joseph oyo abotaki Jesus, bazotalisa biso famille eza kaka moko balingami. Famille epanzanaka te, mais tozomona batata bozali kosala catastrophe. Catastrophe oyo bino bozosala tango ozobima na ndako ya mwasi na yo, okamati na bakaleso mwasi abandaki kolata, okamati na mbetu yo obandaki kolala na mwasi, otikali kodepoza yango na libanda. Batata ya 0,5 hey! Batata na ngai, batata na ngai, borespecte biso te, borespecte basi na bino. Wi, ya solo Bible ezali koloba mobali akokisa mpe posa ya mwasi na ye. Baposa oyo yo okoki kokokisa mpo na mwasi na yo, ozokende kosalila yango na libanda. Na libanda kuna ozali kokende kosala ba perte inutile. Mpo na nini mwasi na ndako esi olemba ye? Mpo na nini ozwi deja Maria na libanda? Mpo na nini okuti deja Antoinette na libanda? Balingami Antoinette wana aza kaka na posa mbongo. Zela okota na pension. Zela mosala ekatana. Antoinette akobengana yo. Sikoyo yo mpo kamata mbeto obandaki kolala na mwasi, otikala kotanda yango na libanda. Balingami, tango okozonga okolala wapi? Tata Noe akangaki nzaza na ye. Masuwa ya Noe ekangamaki. Bato bazangaki botosi, bazangaki esika ya kokota. Masuwa ekangamaki. Tata na bana yo tango ozobima na ndaku, yebaka ndenge otikali kotika mbetu wana libanda. Tata mosusu ako remplacer na ndaku na yo. Tango yo ozokende, Mususu azali ko remplacer po mususu wana amonaka muasi na yo aza na education ya malamu, mususu wana amonaka muasi na yo aza muasi malamu, a respectaka yo mais yo mutu ozalaka na muasi na ndaku opesaka ye valeur moko te. Yebaka tata wana ayaka na ndaku na yo, yebaka tata wana boza ba voisine oyo azali na muasi lisusu ya mabe, ye wana akoya kobetila tour epai ya muasi na yo. Alleluia ba tata. Ba tata naye kofinga bino te toye kosolola. Naye koyebisa bino ba tata omoni awa na poto bino bolobaka kaka basi baza na valeur oui bino pe boza na valeur mais bino moko bozozwa valeur na bino bozobwaka yango. Yo tata oza na valeur na ndenge nini na tango ozali na responsabilite na ndako na yo, ya mwasi na yo, ya bana na yo na kati ya ndako. Yebaka tata tango yo okite mwasi, yebaka tata tango yo okite bana na yo, valeur na yo esili. Oyo ekoyela yo, yo mutu okoyeba. Yango wana bozomona ba tata bazokoma mitu e craquer, ba tata bazokoma jalousie. Soki aza na posa tata tango azokende muasi oyo ye aboyi atikala ko souffrir. Balingami ba ndeko na nga basi nayebisa bino soki mobali atiki yo mibongisa zala muasi na kati ya basi utiliser emi ya munene komitika te mama mipesa valeur bongisa nzoto na yo natindi yo koluka mibali te mais bongisa nzoto na yo espirituellement Materiellement, moralement ba mama, physiquement bongisa nzoto na yo. Esika ye akeyi tant que akeyi ko echouer, tango azo mona yo ozo tanga mafuta, motema na ye ezo beba, jalousie ezali komata. Ba mama. Totika nzoto te, tomitika te, to craquer te, to craquele nde na mabondeli, to craquele nde na Bible, to craquer na eglise, mais to craquer na balabala te. Ba feti nyonso komona okei, ba feti nyonso komona okei, okei koluka mobali. No mama, tango mosusu okende kokutana na mobali oyo kutu aza pire kutu koleka mobali na yo. Aleluya ba mama. Ya solo mobali esengeli akokisa posa ya mwasi na ye. Me mobali soki esi amoni deja libanda akokisaka lisusu posa ya mwasi na ye te. Mpo na nini? Esi akendaki komona deja Antoinette libanda, esi akendaki deja komona Mayamba na libanda, esi akendaki deja komona Eleni na libanda, tata ya bana, zonga na ndaku, zonga na ndaku. Omoni oyo yo ozo sala, ozo loba ke mokolo moko soki na zongi, mwasi na nga akolimbisa ngai. Mais tango okendaki, mbetu yo olalaka, otikalaki kotika yango na balabala. Bongo sikoyo mokolo okozonga, okolala lisusu na mbetu nini? Point d'interrogation. Ba tata ah botala nanu pouvoir oyo Nzambe apesaki bino na jardin d'Eden. Tata tango tata azofula yo, tango Nzambe azofula yo, asali yo vraiment na image na ye. Oko respecter mokolo wana bafula yo te. Responsabilite ya kolongola Eva na koti na yo papa. Mokolo nini yo okomizwa na responsabilite, ozwi pe famille na yo na responsabilite nionso, okamati bokonzi obuaka yango. Eza bino moko bato bozopesa bokonzi na basi? Biso basi toa na problème te, bino nde bato boza problème ba tata. Bible ezo loba na biso kaka na 1 Corinthien wana na tango yo tata okimi mwasi na yo, mwasi wana soki azali motema makasi te atikali pe kokoma ndumba po na lisumu ya yo tata. Ah balingami bana na Nzambe, ba tata na Yesu, toluka elongi ya Yesu tobika te, toluka elongi ya Nzambe tobika. Bapesi yo responsabilite ya mwasi, yo okomisa mwasi lokola bale, okomisa mwasi lokola eloko. Ndenge oyebi bandeko na yo ya basi kote bakende mabala baza heureux te, bazali koniokwama, yo pe kanda wana obandi koniokola mwasi yo obalaki. Respecte mwasi na yo. Soki oyebaki ozali na motema ya jaloux, olingaki obala ata ndeko na yo moko na kati ya ndako. Mais Bible elobi bongo te. Bible elobi mobali akotika baboti na ye mpo na akende kosangana na mwasi na ye. Mais yo siko okamati ebele ya jalousie okangi siko na motema na yo kanda nionso ba ndeko na yo bazo souffrir oye na ngo epai ya mwasi mpo na nini na mema mwasi na poto ezala ba tata boza na Afrique soki ozali na mwa moyen ozali na mwasi na yo respecte mwasi na yo na kati ya ndako Mpo ete valeur ya mobali mpe na kati ya ndako eza mpe mwasi na bana. Mama azali kingo na kati ya ndako balingami. Tata azalaka mutu, mutu oyo ekumbaka nionso. Papa aza waku oyo ekum, papa azali asimbaka volant, mama asimbaka waku na kati ya ndako. Balingami tozokende wapi bana na Nzambe? Surtout ba tata oyo bazali ba sans position bakendaka eglise ti lelo bayebaka tina ya Jesus te. Ba tata bobongola ata mitema ti. Bobongola mitema ba tata na ngai. Tala basi na bino bozotika ndenge bazomata essencer. Tala basi na bino bozotika ndenge bazo ko abandonner bana. Tala bana ndenge bazali kobeba. Tala bana na ba drogue. Tala bana na ba nzela ya mabe. Ba papa na nga. Naye kobondela bino nga mama kiese naye kobondela bino naye kobondela bino ba papa bozwa ba responsabilite ya solo vraiment mwasi mwasi azala pe kotosa mobali na ye mwasi azala soumis ndenge bino mibali bolobaka bible elobi yango me ndenge bible elobeli yango yango te bino mibali bomemilaka yango mwasi na yo azalaka lezi te na ndako mpo na nini okende kozwa soi disant Antoinette na libanda obosani nyonso wana obosani na bana mibali nakopesa bino toli omoni ntango yo ozwi libanda na ntango yo oyini mwasi koyina mpe bana na yo te Me bino mibali bozali soki oyini mwasi na bana okotisi bango na ndako okomi kozwa ba tata ebele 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 baye kobota bana oyo bazalaka deja na kati ya ndako. Ba tata botika b'importe quoi, botika kosambusa basi. Mwasi azali liki nayebisi bino yango. Batata, mwasi azali lik, mwasi babatelaka ye. Yebaka yo ntango ozo kotika mwasi na yo, ozali kokende, yebaka Antoine mpe na nsima wana azoyeba buzoba na yo. Ti ntango yo ozo pose mbetu na yo libanda, Antoine amonaki. Yebaka Antoine wana yo ozalaka na ye, camarade na yo oyo ayebi habitude ya mwasi na yo ya bien, ye wana sikoyo akoya ko recuperer mwasi na yo. Ah ba tata bolamuka ko ba tata bolamuka bolamuka ntango yo okende kobeta libaku na ze ntango okende kobeta libaku na libanga nga makanisi ezongi pa ya tata mama bana ntango makanisi ekozonga epai ya tata mama bana tanke yo so omema deja mbetu oke kokitisa yango na balabala mama okoza papa na nga oza lisusu na esika te o tu n'es pas de place o comme tu es là o tu restes zala kuna zala kuna oza lisusu na place te yebaka kiti wana yo ke obandaki kovanda tozozela pe eh, tozozela pe Emmanuel aya kovanda siko na kiti wana to Jean Songolo oyo ayebi valeur ya mwasi na yo Jean oyo obandaki komema na ndako azo koservir azo, mwasi na yo azo koservir bino ensemble ye wana ale nsima na yango obandi guerre na Jean obandi guerre na Emmanuel non Tango okendaki Emmanuel moto abenganaki yo? Eza Jean moto abenganaki yo? Kende landa Antoinette bolia bomela botonda zala kuna liwa pe ezokamata bino kaka kuna na tango Antoinette pe asundoli yo yo okanisi Antoinette ako supporter ba mpiaka na yo ndenge okabaka na yo te Antoinette ako supporter yo te Soki mayamba abandaki ko supporter yo, Antoinette ako supporter ba mpiaka na yo te. Antoinette pe akoluka akenda kozua akenda kozua Samuel oyo azali na ba moyen na maboko ke a souffrir lisusu. Eh ba tata eteya bino eh. Ba tata eteya bino biso basi tomema ngambu na moi ya soumission na kati ya makofi femme soit soumise bazolambela yo ozobwakela mwasi soyi eske bino ba tata ya poto boyebi vraiment prix ya pièce ya super mwasi na poto amilatisaka ye moko mwasi na poto amisombelaka bijoux mwasi na poto amisombelaka sous vêtement Yo oza kaka wana oke musala tango mususu kutu tango yo otindilaka ba ndeko na yo mbongo mwasi na ndako ayebaka te mwasi wana yo ozwa na Afrique otindilaka ye deja mbongo meme oyo ewutaka na poche ya mwasi na yo me mwasi ya ndako ayebaka te me ba tata boya mitema mabe boya mitema mabe makasi ye ba tata oyebi ke boya mitema mabe mpo na nini bozo faire souffrir basi awa na poto Mpo na nini bozo faire souffrir basi awa na poto ba tata? Nzambe alimbisa bino. Ozokende otikali ko abandonner ndako na yo. Ozokende otikali ko abandonner bana na yo. Ozokende otikali ko abandonner nyonso. Donc mwasi akomi lokola pakuli salite. Mafuta oyo oyebaka na ndako mwasi na yo abandaki kopakola, obosani solo ya crème. Okomi ke mwasi akomi na solo asa mapeka. Supu mwasi wana abandaki kolambela yo banda kala ebandaki kozala nango pe kitoko te. Omesanaka nango lolenge wana. Mais tango omoni dejà Antoinette libanda alambaka bien te mais liboso yango wana obandaki kolia te. Ozolembola pe misapi okubuli pe na supu mbala moko. Ah! Non! Ba tata na ngai, ce n'est pas possible. Makambo bozosala biso eza malamu te. Bozonga bato ba tata, bozonga bato ba tata, bozonga na nzela. Yesu azali kozonga. Bobongola mitema. Bozali koluka bobota bana ebele ebele mpo na lobi bokende na bango wapi? Salomo asalaki nyonso, azwaki mbongo, abotaki. Roboame mwana Salomo abotaki, David abotaki, me na suka na Ecclesiastes 1 2, haleluya, Salomo alobi vanite de vanite, tout est vanite. Haleluya, gloire à l'Eternel. Batata na nga, tozala bato, tozala bato. Ntango omemaki mwasi ozofutila ye tike, Oyebaki koza mpe na baleki na yo ya kitoko na ndako, mpo na nini ozwaki ata moko te oya kokomisa ye mwasi na yo na libala? Mpo na mbongo na bino wana osala vutulamenga na kati ya ndako na bino, mpo na mbongo wana bomengo yo ozali na yango, mwasi ya fami mosusu amona yango te. Fami na yo elia emela. Omemaka kaka mabe ya mwasi ya bato. Mwasi aza na ye bien. Yo nde moto oza na kindumba, papa ya 0,5. Ah! Botika nanu kosala biso boye ko. Tala soni bozoyokisa biso na bana ya mikolo ba mama na ba age oyo ba, ba, ba mama bakomi na yango na ba tata bozali ko divorce na age nini 50 ans age nini 60 ans oh mais posa ko vivre eza nanu te Posa ko vivre eza nanu balingami. Bandeko na ngai mibali. Yesu eh, apotre Paul alobi ke mwasi na mobali bakabwana mbetu te. Loba nde na tango ya moke bokoki kokabwana mbetu. Me lelo mwasi na mobali bazokabwana mbetu mpo na libela. Mpo na nini? Mutu oyo abimi libanda tata oyo ake komona deja Antoinette libanda alingi kutu kosantire mayamba na kati ya ndako te. Siko na tango mayamba azokangama kaka na papa Antoine wana mayamba siko moto akokufa papa Antoine atikali na bisengo yango wana bozomona ba divorce ezosalama po mayamba pe aza zoba te yo ozokendaka na bisengo na yo tango okoya na ndako oye ko deranger mayamba na bana po na nini ba tata bozwa position te Bobwaka responsabilite na bino ndenge nini? Valeur oyo Nzambe apesaki bino na jardin d'Eden, tango tata bazofula yo, Nzambe apesaki yo valeur, okamati valeur wana tata obwaka yango na mabele. Mpo na nini? Mpo na posa ya nzoto, mpo na motema mabe, mpo na lukunia, mpo na maboko makasi. Eza na ba tata oyo baliberaka facile te eh? Tata wana aliberaka facile te. Atikali kotika mama bana na ndako. Yo kanisi epai yo kokende nde ekozalilo facile? Eh, basi ya libanda balingi mbongo eh. Basi ya libanda balingi mbongo. Na ndako na yo bandaki kokaba te, opesa mwasi na yo ata 100 dollars, mais na libanda ozokende kobimisa 300 dollars. Nzambe alimbisa bino ba tata. Yango wana bozomona tango mosusu mwasi azosala makambo na ye na kobombama. Yo tata tanke oza na yo irresponsable. Siko mwasi na yo tango azosala makambo akoyebisa yo mpo na nini? Akende oyebisa yo mpo na nini? Akoyebisa yo te. Yo oza irresponsable. Yo tango ozokende mutu na yo ezopela, ozokobebisaka bambongo na yo. Excusez. Ozo kobebisaka bambongo na yo esika nyonso yo ozali kokende, ozo kobebisaka bambongo na yo, ozokende kobokolaka bana ya bambanda, me bana na yo oyebaka kutu basilabisi ya bana na yo te, minerval ya bana na yo ofutaka te, bakaye ya bana na yo otalaka te, me kote yo okende kokotila libala, kote nde okende kosalelaka mosala oyo esengeli osala na ndako na yo. Batata, Eteya bino. Yesu azo zonga. Ba tata pe boza na posa bobika. Yesu azo zonga. Ba tata boza na posa pe bobika. Yesu azo zonga. Bobatela kondima na bino. Lelo tozo mona tango mosusu memi ba tata oyo bazali na kati eglise bafungolaka Bible, bango nde bato baza na kindumba please. Alléluia. Femme soit soumise. Bino bokanisaka femme aza zoba. Mwasi aza zoba te. Mwasi aza zoba te balingami. Femme soit soumise, mwasi azolengela yo. Mwasi azolengela yo. Yo tango ozokende mwasi azobondela mpo na yo. Mwasi azobondela mpo na yo, ozobombama na libondeli ya mwasi. Me kaka mwasi wana ye wana okofinga mama na yo. Haleluya. Balingami bana na Nzambe toza wapi? Surtout mwasi na ndako soki azali na komikitisa, mwasi oyo alobaka te, ye wana vraiment mibali ba manipulaka. Ye wana vraiment mibali bazo kosakanela mingi. Ayebi kaka koloba na ye eloko te, ako reagir na eloko te, komi akraka na ye nga, akraka yo. Zela. Mokolo pantalon ekokita yo, okobosana kokangaki ceinture. Zela. Yebaka mwasi wana yo ozosakanila, mokolo vrema akoloba kaka han. Oko regretter. Oko regretter. Ba sentiment ezomema bino. Ba posa nzoto ezokomema bino. Kasi nzoto wana yo olandi libanda, eza kaka nzoto mpe oyo ezali na, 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 na ndako te, esika yo wuti. Eloko nini yo oke kozwa batata? Oza na bana na yo 4. Oza recommande na Afrique. Obanda kobota bana ebele ebele. Yo kanisi awa toza na Afrique? Meme ba tata boza na Afrique. Bozo kobotaka bana ebele ebele, bozo kobwakaka responsabilite. Bato bazo souffrir ezali ba mama. Ah Nzambe alimbisa bino ba tata. Nkolo ayoka bino mawa. Nzambe ya lola alimbisa bino. Ba tata yo moko ke ozo kende kotambola satana avandi na ye na ngwende na ye. Ozo kende kobenda satana pona nini satana aya kaka pona bokutana na ndako. Satana aya desordre ekota na kati ya ndako na yo. Bongola motema tata. Oye na guerre na kati ya ndako. Oyebi ke mwasi na yo aza mwasi ya mabondeli. Oke kolukila ye ba demon ya ndenge na ndenge oye na bango na kati ya ndako po baya kobundisa mwasi na yo. Kasi yo moko nde moto okokende te. Yebaka mwasi wana yo oke kozwila ba, ba, ba demon. Nzambe azo, aza na controle na ye. Yango bozo mona bino moko mibali bozo ko kweyaka na ba mbeba na bino. Makambo bino bozo kende ko lukaka ezo ko balukilaka bino. Hallelujah. Balingami kino tango nini? Kino tango nini Yesu azali kozonga? Alobi yango na Liki 18 na verset 8, eske tango nakozonga nga nakokuta kondima? Haleluya! Nakokuta kondima, nakokuta banani bakozala ya kotelema, nakokuta batata nini bakoadore. Na Bible tomona bapotre bazalaki basi te, bazalaki bana mibali. Tomona ba Jean, ba Pierre. Haleluya! Tomona bango ba prophète Samuel, ba Saul, ba David. Ho! Lelo toza wapi balingami? Tozokende wapi? Mokili ezoko tourner balingami. Monde en envers. Mon peuple périt par le manque de connaissance. Eza makomi moto elobi yango na mokanda ya Oze 4 balingami na verset 6. Libota na Nzambe ezali kokufa mpo na kozanga boyebi. O oh, Satana avandi na ye libanda, oke kobenda Satana mpo aya kokota derange mwasi ya mabondeli. Mwasi wana yo ozali koderange, Nzambe akozala na ye. Mwasi wana Nzambe azali, ah, Nzambe azali na ye. Yoko momitiki na maboko ya Satana. Mwasi azo proteger ndako na ye, mwasi azo proteger bana na ye, mais yo ndenge okeyi, kende kende na yo, problème eza te. Mais tika jalousie tata, tika jalousie. Omoni mwasi wana yo otikali kosundula, faut vivre pe bien. Tika jalousie. Tika jalousie tata, bongola ata motema ko. Bongola ata motema. Mwasi ntango azali kotosa mobali, me yo mpe mobali fo linga mwasi te. Yo olingaka na yo mwasi yango te. Mwasi aloba aza na moya koloba te na kati ya ndako. Eza na mibali mosusu mwasi aza na droit ya koloba te na kati ya ndako. Bana baza na droit ya koloba te na kati ya ndako po ete tata lolendo. Tata lolendo, tala lolendo lelo esika ememi yo. Oke kufila na ndako yo moko. Tala lolendo ba tata bino bato botikali. Est-ce que bozomona ba consequences te? Ya ba tata ya liboso oyo babima na bandako ya basi na bango makambo bazomona. Bino sikoyo bozolanda ba nzela yango. Bozo comprendre eloko te? Bozo mona te ke ba ndeko na bino ya mibali bazo souffrir? Obomi libala otiki mwasi oke koyoka bisengo ya Antoinette libanda. Hey! Naseki bino. Oke koyoka esengo ya Antoinette. Obengisa pe mwasi yango te. Bongo ba facture ekoyela yo lokola koloka te. Oyebi te koza na yo na edi te. Donc leta tango azomona yo azomona yo eloko te. Oza nanu irresponsable. Bongo responsabilité wana yo oke kozwa kuna nde okokoka yango? Ah mibali, ah banoko na nga, batata leki, bodoze te. Bodoze bandeko na nga basi, bodoze. Bodoze bandeko na nga basi. Tika ke Nzambe azali na lola apambola bino. Ngai ndeko na bino mama Kiese Fondation tosangana nazotika bino. Ba mama e boya tosangana bana e boya tosangana bana e boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe lisanga makiese eponi mutu te e bakoko ba veuve bana etike bendikape o oh baba na lisanga ya bana Nzambe. Toluka Yesu ko bandeko. Video oyo esika ekokuta bino nayebi ke ebele bako ignore yango. Mais ba papa ngai natiki bino soki omoni koza na chemin ya makambo elobami awa bongola motema pardon. Nalobi mpo na batata nionso te. Nalobeli ba irresponsable. Na encourager mpe batata oyo baza na responsabilite basimba ba ndako na bango. Nde tango nakozonga nakoloba mpe na part ya ba mama Ba oyo bazo ko mata ke sancer esengeli ba kita. A suivre! Nzambe ya lola apambola biso. Bye.